Mais là on a boya les équipages na sala ka ngo pona bato wana bo vandi bo lukate bo kuti baninga basala eloko balona bino lebolia kana sima na biso bokomi ko luka bo panza nzungu wango nyoso wana ezani équipage de loko yongana boy donc ningisa ka mukiri vraiment donc meilleure pièce na ngai yango wana et puis yaka yango tena sali belé ba pièce belé ninga ba nanu ba na bebele na ba joki sangolo talaka ba kri wana nyoso tu ba kri na ngola oka ale la donc nyoso tu na sali belé. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier bango. Eloko ko sala na mbongo wana ezali susu te. Akomi ko dinga a partager yango na bato. Akomi ko dinga a pesa bato mosusu balia yango ponoke ko tikala. Ayebisi secrétaire na lobi sombera ngai do pango moko ya munene ngana ni kaka bolo ko tela ngai bato maboma ngai pona banoboko la ka bato maboma. C'est ko secrétaire na lobi quelle bonne chance. Secrétaire a ko luka lo pango ya munene a-tu pris de 400 maboma. Sikoyo ndako na yepi acheka ka wana chaque tongo papi gen na 5 heures ayo kaka yema ko bato maboma bazo yem do alala ka zubiete yema ko koloni dolozi ayebisi secrétaire arobi yana ningina panda nje na yo kate makelele de kinga ebele kende na aéroport ruwerenga avion moko bakene kopetisa bango turu ata na mbandanga bongo bazonga na pokwa bake baluwe avion munene peno ya cargo baye bakoti bango na bisi bazoganga nzela bato oyo nini ndoka bato ababoma bakomi na aéroport wo al bakoti bango na cargo kotsa bango na cargo tango avion mati pilote amonaki makambo na ye na kati avion pilote abaluka boye amoni moto moko na sima na ye ya kaka monsieur pilote excusez est-ce que okoki kolakisa nga ndenge ya kokumba avion te pilote atali ya lobi oui nakoki kolakisa yo soko omoni mabe ava nalakisa yo kena kopekisa nano bato wana makelele oyo bazotia bongo oyo analakisa yo alobi pas de problème moto wana azongi nzoka moto aliboma mpe kaka akomi apekisa 4 minutes pilote ayoki avion nye abi nzoka bayoki ye ko amona te boye moto yango ye wana ye na nsima na ye oyo esili nango osali ndenge nini mpo opekisa bango ngai napekisaki bayokinga te osali ndenge nini alobi ono lena wana pana bango bayoka te nafongoli porte avion nabimisi bango libana bakena osakani chobo na yo baninga tango ekoki papi gene tolobela vie papi gene tolobela vie Yesu sote pa nazalaka moninga na yo te ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpe na kotikala kozala moninga na yo te papi gene tolobela vie Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie est-ce que nga naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te jaja totikala kozala baninga papi gen tolobela vie Ambro Jenny papi gen nazalaka moninga na yo te papi gen nazalaka moninga na yo te papi gen c'est impérateur de Modogo Jaffa ko faire des Finchman papi gen tolobela vie est-ce que ngaza moninga na yo nazalaka moninga na yo te est-ce que ngaza moninga nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie nazalaka moninga na yo te je suis pas ton ami papi gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi gen tolobela vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi gen tolobela vie. Papi gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te papi gen
Moi, c'est pas ton ami, hein. Voilà, mon ningano te dit. Bah, yuma, voilà, 1 euro la poche. On bête à ma sola 1000 euros. Que badi. Nazalaka mon ningana yoti. Papi Gen yo ebite, azalaka mon ningana bisote. Ngai mo grosso. Na Napoli, nazalaka mon ningana yote, Papi Gen. Nazalaka mon ningana bango te. Nazalaka mon ningana yote. Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yote. Nazalaka moninga na yote. Molode. Tolobela vie, Papi Gen. Nazalaka moninga na yote. Nazalaka moninga na yote. Sami Mokili confirme. Tolobela vie, Papi Gen. Nazalaka moninga na yote. Mobali ya pembe. Tolobela vie. Nazalaka moninga na yote. Pe na kozala jamais moninga na yo. Atalandoto. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Chers amis, au Pesibino, Mbote partout, beaucoup disposés encore maintenant, il y a Kolanda Bisso Boulé, la vie officielle. Merci Nabino. En tout cas, merci Nabino de partager. Bonne année à tout le monde. Aux 2025, Tobaki Aza Nemo à vitesse. Lelo na zo yamba pona bino ya Freddy. Ya Freddy, Maman Mbalio. Ya Mbalio. Papi Gen. Mangolo Nsambe Tosali. Tosali c'est pour. Tout est à Paris. Yo pas mon apota tongo hein. Mais oui, on a déjà 96. Ouais. On a déjà on a des potote, on a Miguel. Ouais, Miguel, puis na poto, puis na solo. Mbalo pesa on capoto on solo mais maman quand me change moi, m'a donné changer et belé. Moi changement. Voilà. Maman Ali Salves, sœur nanga Ali Salves. En tout cas, il faut zala Libota famille. Voilà pour ma famille. Voilà. Guillaume Matondo. Kulutu, merci. Big up. Ayambi, Mama Mbalio Sombo. Rolo yo jouaka. Ya Mama Mbalio Sombo. On se met un peu histoire dans ndenge zalaki. Sikoyo. Est-ce que Kolongola rolo wana ko sa rolo mususu? Oui, na ngaza partout. Ngaza partout rôle nyoso bakotina ngana sala na kosala mais naninga ko bebisa Mama Mbalio Sombo te parce que on les a rôle na ngapi na poko papa poko zo cacher le vendati de 45 ans on a comme na ya boulot c'est pas n'importe qui. Donc ils ont mamba ocheté batu musu baleka na ba télévision mbala 2 millions de fois tikala ko yeba bango te mais ngai cacher na ngai vanda do naninga na ko déranger ngote to na zala ga do Mama Mbalio ka ici. OK. Alors, tout ça, moi, c'est mon quai, hein, pour battre une batte, baraté. Tango, chic, choc et panzana, qui ont trouvé que ça une nouvelle, il y a eu na ngade de ngadios. Ouais, toi, tu as la gueule. Tant qu'on a longué, ça n'est pas dit. On a longué liboso. Tant que tu m'écris, na yé na longué. On a longué liboso. On a mettre pas batikali parce que si je le c'est 3 personnes. On a beaucoup de mutagolo bango azati. 3 personnes. Donc yaki donc tout qui minzoto wela donc trio mangamba. Donc mangba unga dia Mbalio Sombo. Donc to yé to longo na minzoto wela to sali minzoto to sali choc minzoto. Ba vieta ki ba takinga. Na banani balanderi biso na kombo no fo banangola kombo na biso. Bana ba jaloux quoi. Ne to longo parce que biso ndokoma iloka ba tête d'affiche à l'isolo à minzoto wela. Dans to longwe nde to ko sala chic to ko tia kombo ya chic choc loyenge. Chic choc loyenge ba e komi oyebi ka bato ba ebi denne bato na misato ba souffra. Bato musuba ya kawana ka poya ko panza bato yo basali musana na bango. Nga sikona na linga te ngala mongala. Nga polele na oyebi sayo boye na bengani bato mususu bani boyebi kote biso do utite. Ba BBC vie esprit ba nini sala ka neti ke ngana Jacques soko to kuta na ngada do photo le pa na bango. To le ka ino banani. Ino boza banani to le ka po biso ba kolo eloko. Toza misato bino tsiko bino bokomi ko yako tsaba ordre na bengana ya kusakana te. Le to uti mikiri. Ba compréhension ba incompréhension kaka bon.
nayebi te loko otalaka bindaki balinganga te to bamoka na obundisa pour succès impossible donc balinga neti kaka moto moko kaka atika na succès ngai biso eza ya makila esila nde momo zeta lelo na beti arena deux fois kutu te donc eza makila moto akoboya yango aza te nzambe soki asa 45 ans ya boulot donc Papi Gen matali vraiment kaka balinganga te awa alo na olongwa nakenda tuni bato na tuni bapere mpe ya sonam papa na nga oza mobali so omoni ezosimba te otiki groupe eza ya bino ozwa badroit na yo mais osala eloko na yo bunda mobali abundaka bota onabengaka yo lion oyebaka te po mpe na ona obenganga lion nga na otuna lion ngo obengaka nga abima nga ye oza mokonzi ya mboka kote tu bakoluka o bazwa yo te natali bo okabwana tellement tomesana tolala bacarton biso trois tosouffri banini nalongwa kaka de souci mais place yango ozokela souci bakalingo te omabela badia bo bakomi kosala oka batinda ndeti bana mike bamanke yo ngala bi 12 oyo ebanda kala onelaki 12 mpenza donc 12 oyo lelo batata adolphe bayembi oyo biso yaka 12 te yaka bina 17 donc omabela do yo moko neti kaka odaye Papi Gen natali kanga abinga yanke aye na longwe epuis baleki mpe na tv babia misu bakobamba bapantalon banini nga lokwa naka respect mingi nazongisa nanga pete mipona olongana na mikili te te mikili te nga vision nanga yaki mikili te vision elayika ndenge na oyaka boye nazongaka bulo na ngai ya na kini bulo na ngai oyanga Papi Gen okozwa nga lelo totikali na yo lobi yamba longa na kovandisa balobi obenga na ngai nayebi mikili nga na timba mabe donc oleka na bato bazaka na mikili papi oyo na olobi no eza feki to oyebi mpe mpo lelo omona ngai ya mbali olobi tokobedeja bana poto omonaka mare abromoloba onganinanga suta onamonamona nayebi poto nayebi donc nayebi yango makambo wana malamu nazaka na kini nasaka bulo nanga mpo kuna pale nanga ezali madame nanga azali tobandi toyaka nde tokutanaka me bapeti baa mpe koto oyo omoni sikoyo c'est bien mais oui kozala bien ya grave te mais kozala mayele kozala mayele wana osalaka donc siko bato banolinga osadi bato banolinga boule po bilo bopanzana banolinga babimisa nani yango atikala mouvement te atikala na mouvement te mouvement yakika bato misato balingaka leader biso toyebi leader na biso ezaka vie ozo comprendre leader na biso eza vie yakika lokwa trio kadima oyebi trio kadima Kale Dilu na Pepe Kale balaki misato maintenant naka leader na Papitex na Papitex naka leader Kale mtala leader kasiti yango wana te mais vieux texte azaki nani moto asimi kota finance est-ce que vieux Dilu ayi côté ya nini côté ya tali makambo ya relation publique administration yayi nango ndenge wana biso toyebaki mais bien moi okomisa ngo ndenge nini lo boto lingaka bokabola bato motema mabe nayo talaka ekolite yango na longo na nga nayo sala troupe la mama oyo ekokisi lelo 24 ans donc troupe la mama nake na motu te oyo nazwa bato na artiste na groupe nakima na bato ndenge yalaka o akendeki na kingandi te nga nazwi sikoyo baoyo yanga oyo nabimisa forme bazigura bapingi pong basudiata bayenga ona zoyebisa yo bayenga bamabe ya mbila ndeka na utobimisa batantini linda awa losako nyonso banini nabimisi bamuyombe gauche nabimisi nyonso tula mama ntango oloba noni baza ebele bata bapris de trentaine baibutu nyonso tu na la mama wana bana na ngai donc nani mosusu awa liberté banani mosusu awa petio alobaka makambo ya kosala lumumba na 1988 nani nyonso epa na ngai baza ebele bamozindo bandika bapasi na prépare bango buto ekosala
pièce ningisa mokili équipage eloko wana koboya wana première pièce na ngai yango wana yango mpe mute troubla mokili bato bakimi histoire esili wana mais eloko na koboya les équipage nasalaka yango mpona bato wana bovandi booluka te bokuti baninga basala eloko balona bino oleboliaka kaka na nsima na biso bokomi koluka bopanza nzungu yango nyonso wana ezani équipage eloko oyo ngai na boyi donc ningisaka mokili vraiment donc meilleure pièce na ngai yango wana epuis ezaka yango te nasali ebele bapièce ebele ninga bananu bana ebele talaka bakri wana nyonso tu bakri na ngola oka alela donc nyonso tu nasali ebele bambiso eswa esa pasi nyonso bakrika yanga tu donc nasali ebele nde omonaki groupe ekofanda lelo ti ndenge nazali donc succès kolenge ezaka ya ngai moto akolongola eloko ngai na boti te donc mais naza nde na la mama sikoyo. Ok, alors théâtre na biso ozomona ngo ndenge nini ndenge ozomona théâtre c'est-à-dire ndenge bino bobanda mpe na idéologie wana mpena ya nkuma parce que yo lelo bakotya yo na salle moko bato basala te babi bo mbali osombosekisa parce que rôle to but ya bino ya théâtre ezalaki ndenge wana ya kolongola bastress kosekisa bato. Est-ce que le long monde a jeune ba malelu ba PCP salo ba sekisa ba sekisa ah wana babigen wana yo mo ngabe na makambo ne dotuni bona kota ka ngote bino nde mutu bozotala bino boza ba panzisango fo bo lobela ka boyoka ka sonité boyoka ka sonité biso le to bandaki musala ya ngote wana tokoma ko yoka soni donc bino ba journaliste boyoka ka sonité ya koloba likambo yo zomona na te bino moko bozomona bon mon ndenge ma biso le tozalaki théâtre toza la concurrence ezaki loyale toza na ba vie ba salongo ba vie ba nini mais biso siksa osakana te mais toza toujours soumise devant ba vie mais oya bana oya lelo yo moko omona kaka eloko moko eza te eloko moko eza nango te ba eloko nga na félicité bango ezaka ndenge bayenda kofingana parce que kofingana biso toya bato tokotaka na bandako nyonso na bandako ya bikonzi epai ya bapaster epai ya basango epai ya bato ya minene banini alors il faut tozala biso toza baéducateur eno oyo tozomona lelo eza mawa c'est triste mais okoloba nini papi okoloba nini soko omeki oloba bavie wana koloba na baleki oyo mpe bazoyoka bongo bazoyoka te baleki oyo baoyoka te yo sikoyo oyebisanga osani totiki na yo neti ngai nalinga kota nga makambo wana te ntango oyokaka bafinganaka makambo osoka komona nga baoya te bayebi nga ndenge nayalaka baoya te bakotisanga mpe te mpo nakotaka makambo na bango te nalingaka mpe yango te nde eza maka mpo babomi lelo soko biso toza te batikana na nini ya kofingana non basala mosala ndenge biso bavie balanda biso ndenge tolakisaki bango mpo bango nyonso baza wana babimika na mokongo ya biso misato tout muta oloba nani aloba te bango nyonso tu mokongo na biso te biso nde tobimisi bango bayeli na bapetio bazoyaka lobilobi oyo bayeli bamisu bayeli basi bayeli na moki bula mibali bayeli koluka basi yango ndoko te bayeli mosala te bayeli bamisu bango nyonso te bamisu quelques-uns bayeli na mosala omona bayeli na mosala na bango bazosala kitoko naye nde kotanga bakombo na bato awa te babundana na mosongo yo otanga kombo na ye oyo atangaki kaka ye biso te donc bango compréhension na bango yango wana donc bamisu bazali badizaine mpena bayali mpena question na ntango oyo bango olobi wi bazali baosa bulo na bango bamisu ebele mpena sur 100% donc 90% l'échoué eloko nini ebomaki satoloba eloko nini ebomaki théâtre wana oyo ya bajeune ezali masolo ebimaki ya banzonzingi to eza nini nzonzingi te ebomaki théâtre to nini est-ce que nzonzingi yango nano bafutaka combien papa est-ce que moto kwanga so nakosala nzonzingi bapesanga $30 est-ce que eza normal bon mpo na bango bamoni nzonzingi eza yango bien ngai kuta etalaka nango nga te ngai nayaka lokwa so babengi ngai mpo naboya te nalingi génération ya génération nazojoue mpe na bana na baleki nalakisaka bango ndenge nini nazojoue nayaka nanga na joue na ngai mais mpo na $30 te nakee nango naosala nango nini na $30 nga naosala nango nini nayaka kaka na joue mpo ya lokwa naosala entraînement na nga naye répétition siko basombeli nga mo essence bapeti vie sombe essence ko olokee nango okelanga paite nulle part papigen
Mais ce que Bandan Zonzi Nango Salama Souté, est-ce que. Et là, on est en Souté. Là, on est athée. Papi Gaine, là, on est athée. Il y a moi qui contribuer, Mouké quand même. Et maintenant, on contribue. Zonzingo, il y a solo. Auto Bandakana, Zolo Zolo. Ouais, Major Bissadidi. Major Bissadidi, producteur de Zakinani. Tato ya Mukuse nani. Ana Chateau Rouge. Nani. Diego Musique. Wana Benande Yé, Wana Mutalia Mbongo en Zonzing. Pour tous les pièces auto-joueurs, surtout, donc c'est ça. À part Wana et Tigale. Aussitôt, il y a un autre Babylon qui a 5 minutes. Et là, on m'a dit, bagagi wana eloko moko ya to omote basuka basala aka moko so tali digaga omona ka nyoso tala na groupe kuna o basala ke zogi kuna lo mo ça to ba ko tibia na rien siko inspiration na ya Zoki Sangolo ngolo bani Zoki Sangolo ngola zokalela ezaka ba cri to ndeka to ba ka ya ka longo ba cri Zoki Sangolo ngolo alela krono ya longa ba cri kaka ya longo longo ba mabete po ba twala ka soko ba olandela ka bino de cri nasala ebele Zoki Sangolo mosusu nasali mondelo na katikati nasala ebele mondelo na katikati nasoki yango na ideo ya bato bakomi kopeye balopango kaka badimi na lopango na kini omaka demi rien à voir kotunde bato bakanisaki rien à voir et puis babenganga mpe ti esika biso bato esika bafundaka biso po explike biso mondelo na katikati ngai bongo siko ata oke na stade na centre wana batya nini mondelo te bamo balobi nanga bima libanda non c'est ça quoi eloko moko ya grave me ya laite donc ça dit au salon on a boule ya te boule mabe te biso nga za na bana ti nakosala eloko mabe te jamais c'est impossible et soit et ça passe bon so zoke ça radi et ça passe la pesa yango papa chéri alors j'ai même piano la pesa ba mbote ba condoléances na papa na ebi nenga zoke quoi donc ba condoléances ba ko depuis Paris yamba le Papi Gaine en tout cas na ba bon donc condoléances pena donc famille Pela nous surtout vraiment donc c'est ça quoi donc alors yo sur ça là au théâtre mingo beta mabato ko beta neza soro to ezana kat na kotka parce que comme au nyokola koba ah bon wala banat tela ko beta ba beta maganga saka ba jona te biso ba beta maganga donc beta la binase tikona wana okani la pena wana beta pena parti masakidi oh mais sikona obanga po so beti ba okango mais na oluka eka kana ozwaye parti masakidi ya zo benga nga nga momi nae mais éviter so nga ko za momi nae donc ça dit faut beta nga beta la ye mais awa te na ozwe na kini so miko kei alors on se mon évolution de l'Institut pour les théâtre c'est pour nous on est-ce que ça avance ou bien ils ont reculé ah mais oui c'est reculé ils ont reculé ils ont reculé na bao bazo reculé ils ont quoi avancer na bao bazo quoi avancer de biso na za près faut avancer et avancer so yango salamité mais bon il tire arango ya nini faut avancer bato bazolinga mosala ekende liboso bazali eloko ezoboma biso baproducteur baza te lelo komaka mwana mai moko aza na mwa 1000 $ na ye 1000 euros akamataki kini kuna oye producteur producteur non producteur eza na banorme te yo kaka bayaka kutu su te bakomaka abengi kaka petit moko boya théâtre atindele 5 sa débrouille kuna naningi mpena bilo olukelanga mpena mbali olukela mais ozoloba balukela mbali na mbongo nini balukelo mbali balukelo yo nayebi te soko nani masasi o balukela yo nani esobe na mbongo nini na 500 po muto otindeli wana yalinga mpe akata sikoyo excuse ngai pa nasukaka wana ya mawa mais vous avez toujours la besoin ya baproducteur oh mais mosala na biso sans producteur bosala ngo ndeni po toya kobeta wana arena na Félix Choisier quoi omona ina fali pupa producteur mutu akosala makambo mpo bato baobeta so lingo mema ya mbali o place boye youtube ebomela bino marché mais youtube ebomi eza makambo ebomi nango te ya vitesse ya mokilia ndenge ezotambola soki oza no mayele okolia mpe na youtube wana so oza mayele ebomi nango eloko te eza makambo ya mokili vitesse ya monde ezotambola lobi tozalaki na makambo ya cd lobi ekomaki cassette lelo ekomi nango youtube non c'est normal lobi mpe kochange nango ekomi ndenge mosusu so oza mayele olia
acteur rebelle bakufi est-ce que vous avez temps net je vois trop la double fois est-ce que vous avez temps on a vu là grand frère est-ce que vous avez temps moi ya ko ouais za la cabinet madame Neto za la kana ile on surtout mama bana mama balusubu quoi lusubu moi te dans la petit wana ni Suzuki pourquoi tu kutana kina Jonga c'est Jonga numéro 1 dit Jonga tozala kina ye tozala kina petit nanga ba mochwa petit mochwa kwa anti mochwa nani su tozala kina nani toaka c'est Jonga wana na monika pa petit na ba CNL bana nangati bana nanga quartier CNL mwana barumbu kotaba kisinzora kisina kotaba budu samba garçon de chance naza na poto oyo kabengi ngate mais sona na kini kuna vyambalio mais est-ce que ebi oyo bate bongo lio eza nini eza gemena lio eza gemena te mais bato bazana bana na ya azoninga nazo pa benga bato bazana lio babenga ngate bakisha babenga ngandeni ba Freddy Matete abenga ngandeni azana lio alors donc en tout cas benga rapide pardon benga rapide CNL azamona barumbu ngam na pesa ye esprit ya ko mbolokoso mama mbalio ouais on taba kika mutabo esko ça ba je yobi que yob no sali trop ebele ouais mbolokoso donc sali yob no foto bengo ikona te mais go benga te za yango wana ezate il faut te yango ne kapo bakipaka biso bien te yango ne ngana mutu akosala nga monima na sala marque déposé bato lelo bakoma kolanda ndenge mambalo azali eza tokonoloba yango lisusu tena mboka mosusu tomonaka epesi osila te bilongo me naza kaka napesi bakri ebele oyo moko bamusicien tu babwaka ebele so na bandi neti oyo nasalaka ya eloko mbalo aliyaka ya lokola yaki denini ya lokola yo Papigen madame na yo soko momi oyo bozalaka na ye soko maso oyo ayo pila ozolingaka alanda yesusu bongo soko oza maladi kasi yango nano tiaka eloko mbalo aliyaka yo olinga oli yango tokokende elongo singa matebele nana bwaka kasi fituna fabrikasi ya mbalo nana wabito ya fredi yababenga yango ya mbalo te eda lopango ya ngai ya bana oyo ya nde wana ntango naosa kriaza mais quand même on se retrouve quand même te bapiaka rien kondima kutu na télévision bandimaka te bongo yayo pia oni bavani ya bango bamutu andimaka papa chéri na mikila bino eswari mutu apenga ya mbalio ya mbalio yo ne na oya donc mutu est-ce que changea EJB c'est ça ça peut moi passer hier mon boulot ça là mais ça va passer te soka na mboka oyo ke bazola ndela biso ba artiste bien bani ba tumuso ko biselo kwa mutu pamba te pas futa mais au fond de pas ça va droit d'esprit au fond de pas d'esprit et tout alors théâtre nino yo sala to lo banzonzingi pona nga na mona net pona ngai na mona net on dirait na 33 ans pena au beta makasi yo théâtre ni sala oyo sala pena oyo au mona pena ko travail dur na nzonzingi to 33 ans 33 ans ne beta ngo sérieux et puis na beta ebele nyoso tunga irataka te tu es simba yo chef du quartier nga chef du quartier on alandaka bato moto ayibitaba yambalo tabalo yambalo balia ngai donc na sala ngone loko moto lia ngai donc na beta 33 ans de mikili na ndenge akosangana te na beta ebele mosusu mpe na beta fali na fere nga journaliste nga Zakari babaso nga mami lela donc na beta ebele misuku butayebi batitre nyonso wana eza major zolozolo donc na beta ebele plus de ata ba 100 nyonso to erata te oyo nga ya mbalo wana kati erataka te liwa janifa yoka liwa janifa yoka wana mon fils à moi yoka nzela biso surtout mais eza marathon eza pena mawa eza makambo to oloba te c'est le cas donc nanga koka biloko wana te eza nzela biso surtout mais esalaka nga passeport nga nde munazwa ye na shikisha koloyenge nga munasalisaka ye test ye mutaka olukanga na ndako mpona mema ye na mouvement non tout de se faille donc c'est mon fils à moi paix à son âme nzela biso so bon ça ok la Freddy to que aussi ça na biso parce que to pas pied levé aux appels alors on connaît ça ce nom bi le conseiller ba jeune ou ba zoya lelo ou peut-être comme nano ba celle peut-être dans un comme ça théâtre on connaît ça bon temps ba zoya faut préparer nini eloko so bano bazoninga baya kosala mosala baprépare kaka baza na respect ya bakolo oyo bango bakuti
et puis préparer baye bakolinga eloko balingi baya kosala po théâtre na mboka na biso neti ngala kolinga mwana nga sa théâtre te oh boni na linga te monga moko na souffrir na moko na yo tika mwana jamais yango na linga bana nga batanga po lobby eloko na ngona kotikela bango ezaka yango wana kelasi yango mona ba yango mona na ça c'est quoi ça ya na Félix Waze kwa na lobby bande kototanga o kelasi ebongisaka moto donc on comprend bande kototanga po surtout mwana mwasi soko atangi eze sengo mingi na libota na ye donc yango wana oyo ke tokende banini eloko na yebisa ngoka yango wana baza na bolingo bomoko respect na bakolo respect na baninga donc basala bolingo surtout bolingo nde yango nde et puis linga eloko ozosala linga mosala na yo nde yango wana ekosala oyo nga na kotikela bango yango wana ona oyebisa bango projet oyo na d'abord pourquoi choix ya Mbali Osongo pa ya Félix Wazeko wananga moyena epsanga te mutu faut tout na ndeye mukolo ya mbaye ye ndo expliquer ponga na mona ka binga nga 3h du matin na outil state 3h du matin pour la première fois nga pinga na na numéro na pas za no yanga mais nano to solo la te ah bon to zo numéro ka to ka pauvre papa Taboulé dans la vice gouverneur a invité ka ba musicien nyoso ba artiste tout na gouvernorat tokenda kuna nde mukolo ngona kutaka ye ba Félix ba solo na papa Taboulé te ba solo na Sœur Marie Claire nani Mbilabel na pia ba ombote ande tukaboli to partager numéro pas bongo to benga na no pété ngana ye baka ye pile na ye eze sobe o na mona ba male mambwa no mona so ba 3h du matin madame ola musanga no ya na montala papa tala numéro na tabwa namba bo Fred na besoin na lobo ya na studio lo moka boy abona 13h tukutana wana côté ya banaki kama to na 13h na pena lo kwa lakini tongo na répétition na na ça ici na musana na ngati titesili très tôt ça 14h30 tant comme 12h30 même si bango bon ga ke rendez-vous mo bien ngai no continuer répétition na ke kuna kokuta ine na kuti ko ça comme na papa bila ngoko yembelo ko ya brusquement boyeba natalanga mo ezambonda ya oui c'est bon na ninga eloko wana na beti bo net angona kuteba misetu na bolango da 15 minutes na 6 nyoso on a donc présence qui satisfait na niveau mo eloko ya lingaki donc idée na ya pesi yo petomba ngala beti ngomba la moko na tuka idée tout ya ye ya bulaki sadi ya bulaka yonde fo sala ngaka na yebi pete wana bizali kamoni fo tuna ye otoze bele o mesimbi yango mtebe minga na arena simbi batutu balingi yango très bien et puis eza conseil ba réseaux sociaux ezobebisa éducation ya bana ye bandeko bandeko totanga o kelasi ebongisaka moto bata misala maboko na biro yekimolele. C'est quoi le projet Zandéani? Ça va continuer. Ah mais oui, tu l'as payé via Bisso. Il pas Moutamaele. On a un génie. Pour maman balobaye bien dans mon théâtre. Aïe à la kisi batou et l'on comme que ça dit katina nga o e bomba maki. Que yamba le pa yembaka. Allez, na miso batou ça linga bien. Mama lobananga boyo tika biso bengande. Boyo kalisa boyo. Iwanga lobananga boyo. Boyo kalisa boyo. Bongo parce que obimisa biso sous moto parce que vous on a lubango. Et puis on va changer tes ça. Jamais qu'on changer na travailler mingi papigène. Non moninga na travailler ka trop. Na kana soucia mkuna bisa ka nzamba batela ka ngai. Na ninga musala na zana ibele na osala na salite. Est-ce que notre bilo bolingo ça est-ce que bolingo ça va entre bilo ouais ko ba moto muso ezali et pas na biso ba mongo ba lobi nzo ko lia akwa fefa donc puku azo soyo mais o chao po yo capacité o lu capacité boki mo pepe yo zo bia azali nganga ye to éviter donc motema ya moto eza sanduku ngala yebi na ngai te menga na kana problème moto te prévenir oyo kanga na finga moto te na finga baleki te na finga mikolo te na respect faut respecter moto faut ba respecter yo ba poison ba nini wana ngala yebi na ngai te
mpo nga na kotelema tala boma moninga mpo na bisengo ya nini ya mokili obomi moninga ozwi nini je sais pas barefléchissaka nini yango mpena bato nayebi te nayebi makambo na bango te eza kolukaka lokumu yango to mais oui baoluka te ya fedi tosisi na biso po tosilisa okoyebisa bana poto nyonso nini oyo baza kolanda intervention oyo koyebisa bango nini oyo mpe bamoni ke pardon kuta nazonga mwasi bamoke yoko mofanda mingi na états-unis apparemment nakendaka mingi nakendaka kaka mosala kaka producteur aza kuna nikel biongo doki kuna te nga azwaka visa nazwaka visa nga babimaka visa mwa rare nakendaka nangaka mokanda te na mokanda na ngai carte électeur ya congo mais nga azwaka visa bapesaka ngai bayebike nakimaka na nga te mpo na okimani bayebike nakimaka na nga te nakendaka nazongi mpe nakenda mbasa na bino nazongi ngai nazongi na nga naza na antenne A naza na Congo Web nalekaka chaque mercredi na antenne A chaîne de référence et puis lundi chaque lundi na 22h nalekaka na Congo Web epa Chabani Record lisasi mais ndenge oza kote obo est-ce que makanasi na tournaki nazaka bien préparé ok so tika de blo déjà ezali ezoleka yango fo bona ndenge na ozonga rapide mpo ndenge na continue boulot na ngai osali combien de temps nayaki le 11 so tokoksi nasali nanga mikolo ebele mate ba 22 jours à 23 jours presque un mois presque un mois quand même omoni pari onde na pari oyo yaka na pari oyo alelo moni ezaka à Paris pour tout refaire changer te ya na ngoka à Paris eza na ngoka tout refaire eza na ngoka ndenge yalaka makambo nde changer comportement bato moni onde mais changer moi moke dans liboso akala omona pene ya Paris ningana kwa sikoyo bato bamana obouger les ngo basi bakoli faut basala makambo vie bakomotala pe lobby donc c'est ça relation on nga dia Josi très bien c'est mon vieux à moi cela très bien tout cela très bien via benga ngate dans le balai surtout na loba no benga ngate mais ngai je l'aime beaucoup c'est mon vieux na yebite photo na yeso bokutani te bokutana kata lero yambaka bango na pauvre Jacques tu na komona ngate ozoyango mais est-ce que oui ngam na tout ça bona yo mamana ozali na chobo est-ce que bakengani mna kutisa mangwa una nanga jaja oui na yebi papigen na sepelaka na bundaka trop apo bakutana te c'est ça eloko tozolinga nde yango wana bolingo kolingaka bato babebanaka te bakosangisa bazala bondeko donc c'est ça quoi yango wana ya fredi na otikela oyo micro po nga na otika micro otanga mpe bakomba bato opesa mbote mais avant tanga bakomba bato pardon po ekoma so yambi comédien moko ayeka abetika masolo titititi na sentir peneke na mbaloso pardon na sentir ba sentir ke na yambi mbaloso ou eloko nga nazoboya des équipages eloko nini yo lobi déjà ke o ba kaka soko ndenge nini eloko nini na koloba eloko eza te eloko kaka ezaka souci kaka ntango oyo bato bon tata moko aza na mbongo na ye bato bazalaka na mbongo papigen batambolaka na ndenge na bango aza na mbongo na ye komo na ye papa Maurice aza na Kisasa napesi ye mbote aza na mbongo eloko kosala na mbongo wana eza lisusu te akomi kolinga apartage yango na bato akomi kolinga apesa bato mosusu balia yango mpo noki kotikala ayebisi secrétaire na ye alobi sombela ngai lopango moko ya munene ngai naningi kaka bolokotela ngai bato ya maboma ngai mpona bano bokolaka bato ya maboma secrétaire alobi quelle bonne chance secrétaire akeki koluka lopango ya munene azwi prix de 400 maboma sikoyo ndako na ye mpe atie kaka wana chaque tongo papi gen na 5 heures ayokaka ye moko bato ya maboma bazoyeba donc alalaka lisusu bien te ye moko kolo lidolozi ayebisi secrétaire alobi yano nalingi nabanda nye nayoka te makelele eleki ngai ebele kende na aéroport lubele nga avion moko bakende kopetisa bango turu ata na mbandaka bongo bazonga na pokwa
bake baluwa avion munene peno ya cargo baye bakoti bango na bisi bazoganga nzela bato oyo nini toka bato ababoma bakomi na aéroport wo al bakoti bango na cargo tango avion mati pilote amonaki makambo na ye na kati avion pilote abaluka boye amoni moto moko na nsima na ye ya kaka monsieur pilote excusez est-ce que okoki kolakisa nga ndenge ya kokumba avion te pilote atali yalobi oui nakoki kolakisa yo soki omoni mabe avant nalakisa yo kena kopekisa nano bato wana makelele oyo bazotia bongo oyo analakisa yo alobi pas de problème moto wana azongi nzoka moto aliboma mpe kaka akomi apekisa 4 minutes pilote ayoki avion nye abi nzoka bayoki ye ko amona te boye moto yango ye wana ye na nsima na ye oyo esili nango osali ndenge nini mpo opekisa bango ngai napekisaki bayokinga te osali ndenge nini alobi ono lena oloba na bango bayoka te nafongoli porte avion nabimisi bango libanda bakena osakana cobo na yo si naoka wana obi yo danger ya Fredi te umela obi ke batu pasambela mingi mpona yo fozala kaka amen vanta ba staff na ko system alors na pesika mbote bonani meilleur vena ya Théo Zambrota na Kisasa moto ya liaka na bato et puis ya Dede Mupasa mot de passe na pesi po mbote na Arsène Kamango na katantene et puis monsieur Blaise na pesi bino mbote na bosanité Gilbert Biladi Maurice Gigando na Congo Web et puis Chabani Record na bosanité bana ya la mama troupe nanga mobimba ba président théâtre nyonso na ningi bino mingi nzamba pambola bino ba bonane bino nyonso tout awa na Paris na pesi kaka merci na Papi Gen na tongo elamo nzamba pambola pesi biso pe mana bomoi toso kitoko et puis na pesi mbote na ser nanga ya pembe moi si kitoko ya Alice Alves ya Alice Alves moi c'est kitoko ya ibo solo la ya Alice Alves ya Mejengola be et puis na bosanité Matiti restaurant kitoko kolia kitoko na bio eloko ni na lelo bikuna te nzombo koba ngolo mbembe nyoso mama Titi merci et puis na bosanité na chez Jakarta na pesi bote pa vie na ngai kuna na madame nae na pesi bango mbote puis mbutalombi merci bino nyonso boyamba ki ngai na ko merci fona ko zala ko ingrate ya ko remercier bino et puis na bosanité Diego musique malgré mais nzambe oyo sala pese pere pesa oka bambote et puis na bosanité chez Lambert de Paris Taba na mon vieux de propre na sepeli na pesi ba bonne année bien surtout na bosanité Nikes Bayaka petit frère propre Nikes Bayaka et la mane lamba na pesi ba bonne année sikozali et puis na bosanité Freddy Matete Pati Masakidi donc na pesi ba mbote sikozali Mère Neige na pesi ba mbote puis Félix Oisé quoi mokwa bongo di l'homme de sage respect aya na pesi ba bonne année sikozali Nzamba Pambola Guillaume Matondo na peso bambote sikozali merci beaucoup bonne année et puis na pesi sous bonne année na Mayani Ediba et puis mona nanga Exaucé Mbalio na kata Charleroi et puis Minette Baku na peso bambote sika ozali Six Saka Antoine Mukuna Makwa na pesi Mandende na pesi bino bambote sika bozali bino surtout ya José Mondango di mama nanga José Mondango na pesi bambote sika ozali ba bonne année na libota mobimba et puis Eliance Lungumba na pesi bambote sika ozali et puis bana Belgique nyonso président Makiadi na pesi bambote sika bozali bino surtout ba petit nanga théâtre bino so Zigura Ansiluzolo la Duchesse papa Henri Rolendo bino nyonso na pesi bino bambote sika bozali et puis na London City Silvio Wechi na pesi bambote Élysée na pesi bambote et puis Vengadios le grand Mukere Koro na pesi bambote ba bonne année bino surtout boza ebele iso konda na Londres na boza ebele bana Kisasa nyonso ba bonne année puis na bosanité
mon cœur à moi, madame à moi, maman Mokonzi, mais j'ai Ngolambi, maman na Exaucé, maman na Nelson, maman na Isaac, maman na Doki, maman na Redi, maman na Sarah, na pesio ba moto sikozali, Zambia pambola, puis bonne année, na Seigneur Jésus-Christ yende mozali ici. Merci papi. Merci, c'était bien Mbali Osombo, il y a Freddy, en tout cas, tout ce peli, Oyambayo, tout ce qui s'absorbe à Okaka, Joki Sangol. Ngola Oka passe à la Chobona yo. Asiko Mera Yemisaki Tobodi Kasai. Atoni Kuba papa ye. Olingo yanga na yo e bana bana bamboka. Olingo na pesa ki yo bonzenga papa. Olanda bamote basabanta lete. Bashakre na sala yo na nzoto na yo. Bajaluma wate o, bajaluma wate. Chakre na sala yo na foto na yo. Bajaluma wate o, bajaluma wate. Talabana tobota na yo papa ye. Mokolo bakoko na bako benga nani papa.